Moto azalaka kotindela yo bafoto, azotindela yo bamakambo mpo osala makambo mpo oloba bavideo. Pourquoi pas okoki kotanga nkombo na ye, ozoprotege ti sikoyo. Nayebi nkombo na ye te, eh, Juju. Wana kutu question na kutu auta kotuna ngango deja awa. Nga natikaki omoni eh, Juju, omoni numero soki okomeli yo na WhatsApp eza na nkombo te. Tosalaka nini? Tosalaka ajouter après ebimaka nkombo ya motu place ebimaka bakare wana nkombo ebimaka place après oklike nini ajouter wana nkombo na ebimi likolo. Nga motu wana ntango akomeli nga na atindeli nga Numero ya moto yango eleka ti lelo. Eleka susu te. Rite longola mwana bokati o live te. Mwana yango ayokaka pe te. Omoni ntango na klike na nkombo siko Rite kaka moto yango nde asengaki abaki bosala faux compte boluka numero ya lika boluka compte ya lika mpo bokwala moto wana 30 000 bokwala nani coquette 30 000 euros. Te Andy. Voilà, moto yango nabaki bokola bokola eza jima. Andy abimisi sikoyo ntango atindeli S4 audio. Moi ntango atindeli atindeli S4 audio. Eza na audio moko na kati wana oyo makambo ya lika eza kaka nasololaki yango na mutu wana ya, ya, ya champion wana champion komoni champion. Mais ozo défendre moto yango makasi Rite, ozo défendre makasi mpo na miso toza kati ya monde ya mbeli mbeli liwa liwa yo deja basi.